halom bieneme dans le sagner nzambe ya makoki mazanga ndelo apambola bino bisika biso bozali na pokwa na lelo topesi bino mbote mingi tika nkolo yesu masiya papa capable omega le reparater nzambe ya makoki mazanga ndelo akanisa mpe apambola bino na ntongo na lelo

porte elobelaka biso acses soki bakangeli yo porte oko okota te okoa ko accede te eza e moma moko spirituel oyo topriaka mpona baporte ya malamu efungwama baporte ya mabe ekangama na nzela ya revelatio aliloba na nzambe tika nkolo amona yo akanisa o mpe apambolo na butwa lelo yesu aza makasi lelo tozokende so kobondela avant to prie tosengi na yo o partage video okoti opartage video o eme video, video. soki nano osabonete na chaîne ya youtube pe ya facebook ya osali ya yango soko oza so ami na, na facebook comt l'occuper au s'abonner à la page, ce qui page ou l'équipe ou la compte, Facebook, YouTube, osana YouTube, na Facebook. To as qui, quelques années passées, et lelo malobato qui ont e kokisami. dans la plateforme, dans plateforme, dans la plateforme, plateforme, dans la plateforme, dans c'est l'homme de Dieu, Pasteur Caleb, ce qui a la première fois au saint l'anabissot, au tombe des sika malam, au zapete, au longuananoté, au caliloba, bondela et longo. l'autre, autres la prière de délivrance qui changeront votre vie pour toujours. Délivrance, ils ont dit illusion, ils ont réalité, ils ont possible on à la délivrer. C'est possible, bien aimé d'expérimenter la délivrance dans la de notre vie. possible. La délivrance, c'est-à-dire quand on un danger, quand Bimisa est dans la situation où on ne peut pas se délivrer, on ne se Mais la délivrance, ça dépend de l'orientation. Et, ce qui est orientation, est à clair, et qui est battu, bah, n'a pas, n'a yé, e, à qui t'a, ka, kango, l'aka. L'élo, tout ce qui prière et à délivrance, où il faut changer vie, n'a pour toujours. So, qu'on t'sais, en misala qu'à t'inamis, salam, à les côtés, y'a. Y'a les bossos, tout ça, dans le livre, y'a, Corinthiens gloire au Seigneur. Corinthiens chapitre 9, aussi verset 8. Dès Corinthiens chapitre 9, verset 8. Gloire au Seigneur. Dès Corinthiens chapitre 9, verset 8. Et Dieu peut vous combler de toutes sortes de grâces afin que possédant toujours en toutes choses, de quoi satisfaire à tous vos besoins, vous ayez encore en abondance pour toute la bonne œuvre. Gloire au Seigneur. Awa, bien-aimés dans les Seigneurs, Azali, Kotalisa Bissot, était Azalama Koki,

ya kozwa grase ya libala mosusu azwi ngolu ya mbongo mazwi ngolu ya libala te mosusu azwi ngolu ya libala azwi ngolu ya bana te mosusu azwi ngolu ya bana azwi ngolu ya mbongo te mosusu azwi ngolu ya mbongo azwi ngolu ya kimia te mosusu azwi ngolu ya kimia azwi ngolu ya mosala te mosuy azwi ngolu ya mosala azwi esika mosu azwi te do bible ozotalisa biso awa nzambe aza na makoki ya kocomble biso de toute sorte de grâce a to moni balobi na biso bagrace eza na basorte ebele ma ngolu eza kaka moko Mais le lingez ali ko opere, opération anweza différent. Gloire au Seigneur. Tiyam bakou maman. Abiete ko komble bisou nabak grasso ana. Poete, te, te bako possede toujours. Ma kambo nyos so ou e koti ko, ko satisfaire aba besoin abisso. Moutou azan besoin kaka physique te, azan aba besoin spirituel. Ma besoin spirituel être accompli. Et c'est ce qui est rassuré. La puissance qui travaille dans l'environnement est là. On puissance qui est là. On défier puissance qui est a la puissance qui est là. On défier Esprit à maternité, amaka, Esprit, il y, a, y a famille, esprit à la famille. Il y a des influences au batu. Donc, mutu na a un environnement physique, un environnement spirituel. Alors, ceux so qui dans nos défi, éte, bah, pouvoir. Oh, il t'embole dans l'environnement n'aïo, au courir sierte na vie n'aïo. peu importe aux enabab capacité ni on suit à courir si. bah force on a ce qu'il y a au quoi ici bangote bah on ne va quoi ça ramoûte. bah force on a au défi bangote bah on ne va défi à kabato. alors la puter le bien aimé dans les signes, la ligne pensa au comprendre et na vie n'aïo pourquoi, quelque part, il faut défier certaines forces. Alors, n'a pas besoin d'abuser, moutazaka n'a besoin de bon côté. Moutazaka n'a besoin de lambater. Moutazaka n'a besoin de salaté. Et ça n'a pas besoin de moussoussous ou de spirituel. Ou okay, de définir yangote. N'a mis à moussouni. Ou de. Au bien-aimé, dans les seigneurs, il ignorer en an même temps. Parce qu'il a besoin à la force sur les plans spirituels. Il a besoin la force sur les plans physiques, mais fragile sur les plans spirituels. Alors, il est important, bien-aimé, de comprendre qu'il a besoin de la force sur les de temps que tu as commencé à des choses, il réussir certaines choses. Puis, ce que tu as vu longtemps, ce sont des choses spirituelles. Et ce sont des énergie spirituelles pour commander certaines choses, pour vaincre, pour impacter les choses. Ce qui est difficile, il faut que tu as besoin. E eza na babezoin oyo eza lie na corps na yo e eza na babezoin oyo eza lie na ame na yo e eza na babezoin oyo eza lie na esprit na yo alors babezoin oyo eza na lie na esprit na yo yango nde ezo faire partir ya force spirituelle ya moto eza na bato mingi bazoluka kaka babezoin oyo eza physique mais oyo eza spirituelle te n eme satisfaction il y a solo na katia vie. ils attendent où esprit n'a rien à se combler, esprit n'a rien à combler qu'au c'est panouir. ce qui est panouissement spirituel ils attendent au mona à essayer un bon angoût, au moins à tâter un angoûté. alors a sont très importants parmi ma besoin au montazan ango, montazan a ma besoin peu spirituel. E, tango nyonso tozali kosambela nzambe esengeli babezin wana e ezala accompli sok ozana eloko moko phsiqement spirituelleme oza nango te eloko anakokua ezalokola nzete ezangi misisa misisa eparlaka spiritualité parceque sadepan ya banzete banzete mosi ebotaka misisa nyango eza libanda mei la majorité ya banzete misisa nango ezaaka nvsible Où oh, est oh, invisible, est spirituel. Où oh, est invisible, est invisible quelque part. Alors, ce qui est là au sein et ils en ont limité, mais en ont souni. Un jour au cas yango mona, ils en abattent aussi, bâtir mariage nae l'ikolo ya bôtenaie, mais à bâtir Ango sur le plan spirituelité, à bâtir ndakunaie l'ikolo il y a, a rigueur mais à bâtir on lui colla des instructions en zambété à bâtir carrière naie lui collue à savoir faire naie et on joue on a ma kamoumingi bien aimé ezali na sécurité. ce qui est locoana esaline à monsouni mais namo limo esal inexistant et koufa. mais ce qui est locoana esaté nam momoakobimana mosunialor lelo tozokende kosambela epa na nzambe bibeete mpo na babezwi na biso nyonso ezala acompli eza na vɛrse biblique moko na livre ya proverbɛ biblztalisa biso na livr ya proverbe 1312 Un espoir différé rend le cœur malade. » Proverbe 13, verset 12. Mais un désir accompli est un arbre de vie. Donc, à ce désir. Oyo, il a accompli. Désir, Et comme ça, je ma maladie. Mon alo lelo tozokende kosambela nzambe soki ezal na bapouvoir oyo evivaka na anvironnemat na yo eancercleaka yo mpo na koserassure eke vi na yo ezala echec total lelo tozo seleve contre yango lelo tozokende kobondela epa na nzambe nzambe ya makoki mazanga ndelo asalelo grâce nzambe ya lola adelivre bah désir na yo qu'on accompli, sur le plan spirituel, sur le plan e ok, physique, sur le plan de l'âme et que nzambi apesayo au koti qu'on satisfait bah besoins na yo ce ezaka la physique était bien nommé bah besoins physique et quoi qu'on mais ceux qui bah besoin spirituels les accompli. Te. accomplissement physique ona et qu'on parce que spirituellement nde ezobomba oyo eza ya mosuni mpe wabe ete bozala na abondance mpo na bone euvre lelo tozokende nano kosambela nzambe eke nzambe ya nguya bieneme amema delivrance na bakushe nyonso ya vi na yo nalingi lelo tosambela nzambe bienome bongama sika ozali tozokota na kati ya priere butwa lelo molinga mikabaango epai na nzambe nalingi olongwa nayo na se ya pongi nalingi olongwa na se ya fatige osambela lolenge nainu osambela te tika nzambe apeso makasi na kombo na yesu tika nzambe nanga fortifie yo na kombo na yesu tika nzambe bie emay abanda kotelemisa yo abanda kopes yo makasi na kombo na yesu nalingi na butua lelo osambela lolenge nanu osambela te nalingi na putu alobi alome ovibre okote epai na nzambe obondela nzambe eke babezwin na ngai ezala akompli babezwin na yo oyo ezala akompli liboso naino physique te maeza babezwin spirituel babezoin spirituel parseke nzoto alalaka espri alalaka te esprit alalaka te soki oza na oyoya nzoto nzoto na yo akoveye te mokolo nzoto akolala baespri baya ba obebisangoooialoni e ntango bato baza na pongi nde monguna ye kobebisa monguna aza molimo yango lelo nandingi ozwa positio apriere bn olingami zwa poitio oyo azwte leloo pri lelo fosambela bne fo prie o prie nzambe makambo echange nzambe

et-ceeso banda prieti o sisi oza ya kotelema et-ceqe sobanda prie tiosisi oza ya kofukama nalingi li lelo no so. change na makambo nyonso alleluya change positio ya koprie soko osambelaka ya kolala lelo fanda nanu soko osambelaka ya kofanda lelo telema nanu soko otelemaka fukama nanu luka pozitio moko olukela nzambe bieleme ntank makambo ezo marshe bien te Ouza no si a besoin changement à formil. Ousali formil Marco pendant longtemps au marché. Est-ce que et sur coté nos prières et que prière boutouze au bon de là on est à gen. mayako bon de là au li jar bato a samela kanata satina ipembe. Ousaja bato azo samela na na bouyots na O coté un esprit d'enginie tandengi nzoto zo imposé nzoto zo imposé habit température résanacé do yo osa obligé osa belako simbi bouyotte bien de me est-ce que o yebi prier relinkolbani o yebi lokoni oko yiko ko zuwana ngonga o yebi ni nokoki ko changer na moment oyo pourquoi ba tumingi baza sensible na ba besoin en mosuni que ba besoin spirituel

molingami lelo tikanano pongi longwanano na bolembu bienemai na lisaniere makambo soi eza makambo ya kozwa ngo na serier ya kosambela ngo differema mpo makambo oy echange alleluya lelo nzambe bienemai akangola yo osambela nzambe lelo nyonso echange na vi na yo badefi nini okutama no na ngo na butua lelo ntango osolanda priere oza na badefi nini Bah, inquiétude, mes nini Et l'eau qu'on nini, yo, bien aimé dans les seigneurs. Ils ont contrôlé yo à perpétuité J'ai là force, nini. Ils zo causé confusion à vie, na yo. Alléluia. Et l'eau qu'on nini, ont so salé, t'es passé où, me Et l'eau qu'on nini, ils Et qu'on a situation indésirable. Satan, me marango, kakana, katanzela, na, katanze na yo.

jésus massia Nazareth est bien-aimé. Asaïlo ngolo na buto Jésus-Christ me lo grâce, alléluia. Merci Saint-Esprit. Jésus asai grâce na buto Tout ce qui est le l'anzambe, bon de l'ensemble, bien-aimé. tu exhorter mon ke parce qu'il faut prier. Faut tout s'assembler bien-aimé. Il faut prier ma cache. Il faut prier ma cache. Banda qu'on se préparer bien-aimé. Banda se préparer. omoni ntango ozosambela ozomelaka mai ozosambela ozomelaka j ozosambela eza na bapriere mosus esengelaka eloko ezokota te ozomona ke ozo ekxerce force soki e e eza na eloko moko eza kati na yo ebima etika o no, plus ozokotisa eloko ozopesa eloko ofanaki ebima misisa ozopesa ud

pasi ekokende ti wapi maladi ekokontinye ti wapi baobi eyaka mbangu ezongaka malembe ekomama wapi nani yalobango eza likanisi ya nani lelo tosambelano nzambe bieneme vi na yo ezwa sense bieneme lelo osimba nayo litatoli nzambe onaye koteya yo oyo angai ya bolenge amona yo na butua lelo merci sanr alleluya tozokende kosambela nzambe osokele koloba na nzambe na kombo na yesu masiya nayambi ngolu ya koprospere na eloko nyonso na kosala na vi na ngai nayambi ngolu nayambi grase ya koprospere nayambi grase ya komarshe na creinte ya na nzambe nayambi grase ya kopleire na nzambe nayambi grase ya koservire na royaume nayambi grase ya nyonso yakochange na vie na nga tobondeli na kombo na yesu masia ya nazarete alleluya na kombo na yesu-kristo ya nazarete mersi segner desarme mersi nzambe ya lola mersi nzambe ya makoki mazanga ndelo mersi papa capable mersi y aternele desarme nayambi nguya nzambe nayambi nguya ya kolonga nayambi nguya ya koreisir nayambi nguya yakokende liboso nayambi nguya yakoprospere oh nom de jésus oh sant esprit de dieu nayambi nguya eternel nguya ya kokende mosika nguya ya koleka balimite nayambi nguya ya koprospere na pokwa lelo na banzela na banze ngai na misala nangay. na ngai nayambi nguya nguya ya koavanse ngu ya kozonga nsima te ya kotala nsima te nguya gogende les bosso na yambinguya ya ko so. yambi ya. prospérer au nom de Jésus alléluia merci seigneur merci konanga au nom puissant de Jésus tous bon de l'Nzambe bien-aimé le lotzo sambe l'Nzambe ba pouvoir nyo ce aka ozalantour o e combataka bo bele makambo a makambo ma ya mabe ez koya eza laise ekoti etravay ti mokolo ko ekokende ya malamu eya kaka boye efo bundisama lelo tozosambela nzambe pouvoir nyonso na, na alentour na yo aanviro na yo oyo ezali installe mpe instare mpo na kobundisa makambo ya malamu na vi na yo lelo ezokende kokweya bien demai pouvoir nyonso diabolique

So diabolique, le le katana, le le beba, au nom de Jésus, au nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ, Alléluia, pouvoir nom de so, jésus Beba. au nom de jésus au nom de jésus na kombo na nom de Jésus-Christ, pouvoir installé, kokoza epasi chagrin lelo manda nango ebando osila ezala expire ebando katana na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu manda nyonso diabolique oyo ekozaka perte ekozaka douleur ekozaka chagrin na butuna lelo natelemeli yango na nguya makila na yesu masi ya nazareth ya leluya injesus mitne e pray tozobondela bienema C'est ce qui ne le bon départ dans l'ensemble. le mot de délivrance qui t'a na vie n'angai. homme. Le mot de délivrance. Bien-aimé, changez position pour prier. Cause la ait une monotonité. Il y a une position Bien-aimé, je ne peux pas changer de position le senga moto ya délivrance ebando okita na vi na yo ebando okita na ndako na yo moto ya delivrance ebando okita na sante na yo ebando otumba nyonso ebando ozikisa nyonso oyo efandaka na kati ya nzoto na yo nazomona bavacci moko ya mabe na kati ya nzoto ya bato ezolingi ebando ba koze ebienmeda nesaner insuffizance cardiaqe mei nzambe azoloba tobondela makasi ozosenga moto ya delivrance na kati ya nzoto na yo batsaka bavaccin ba ekoma obligatoire awa lelo ekoma wapi moto aza na viza azangi certificat azangi vaccin yakomata vion te lelo bamesure nyonso wana ekewapi molingami nini bakotisa na banzoto ya bato bien ema dans le segner tozobeta maboko ozo prie moto a délivrance ebando okita na vi na yo ebando okita na nzoto na yo tobunde na kombo na yesumasi a au nom de jésus bande osambela banda osambela bien ema ozobeta maboko ozo prie ozobeta maboko na tongwa lelo Mot toi délivrance, mot toi délivrance, et ben nous quittons à l'anzo ton aïe, ben nous quittons à l'anzo Tunayo. aïe, ben nous à l'anzo ton aïe, toi délivrance, ouzo prié, ouzo sambela bien aimé, beta ma Boko prié, beta ma sambela, mot toi délivrance, mot toi délivrance, mot toi délivrance, na bout toi l'élo, et zo quitte et zo quita, toi délivrance, le fait de la délivrance. ebanda okita na nzoto na yo ebando okita na nzoto na yo ebando okita na nzoto na yo ebando okita na nzoto na yo moto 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 ebando okita na elongi na yo moto ya délivrance na butualelo moto ya déliverance ebando okita ebando osala mosala na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu moto ya deliverance moto ya dlivrance moto adivrance o adivrane otoyadlivrance ebandokita ebandokita ebando kita na butualelo o nom de jesu moto ya délivrance ebando kita na kombo na yeso o nom de jesus o nom de jsus o nom de jsus o nom de jsus o nom de jsu o nom de jsus moto ya délivrance ebando kita na butua lelo na kombo na yeso moto na nza moto na nza otoanz moto na nza moto na nza moto na nza moto na nza onode oh, o oh, de no, o oh, no, ooe oh, no, u alleluya tozobondela nzambe lelo nyonso bakundela yo na kati ya ndako na yo oh nyonso bakunda bieneme das lesagner bisika obotama bisika okolela eza na biloko mingi oyo ekundama na mapanga ya fami ya bato yango babima bakenda me vi eza na ngo kaya different te babimaka bakanisa nyonso ekochange me echanja me changema yango impacta nayango vi na bango te bato mosusu nde bamonaka vina echanja me yo moko oyebika echanja te yo moko ozana esika olingaki komamenano ekomi te yo tozobondela epa na nzambe nyonso oy bakunda na lopango ofandaka na lopango okolela na lopango ya fami lelo tozosenga so moto oyo etumbaki sodome na gomore ezokita na butwa lelo ezokota na se ya mabele na bachantie na yo na misala na yo bakunda nini mpo bosana tere nini lelo ozobeta maboko ozosambela moto ezokota na mabele ezokota na mikuwa na yo ezokota na misisa ezokota na makila moto délivrance ezokote ezotumba ezokote ezo, ezo kalsine ezokote ezozikisa tobonde na kombo na yesu alleluya bando obondela bande obondela beta maboko prie sikoza ozoprie ozoprie na putua lelo o no de jesus ozosambela bieneme ozokota mozindo esikozale onzidobieneme sok osambeli te moto akosambela mpona akozala te lelo sambela vi echange lelo sambela vi ebongwana nzambe asembola loboko makambo echange na butwa lelo anom de jésus nguya na nzambe ekita na butwa lelo yesu amona yo makambo echange na kati ya vi na yo banda kosambela banda kosambela banda osa kota prie kota prie bondela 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 nzam. bon nzambe bondela nzambe sikoozali luka nzambe bieneme na butu na lelo okoki kochange istwire ya vi na yo okoki kochange istware ya fami na yo okoki kochange istware ya bana na yo banda kosambela banda kobondela bondelabondela bondelabondela bonde bonde bondela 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 esikozali na kombo na yesu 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 a nom de jesu au nom de jesu onom de jsus anom de jss anom de jsus anom de jsus na kombo na yesu beta maboko sambela beta maboko sambela kota mozindo bienemi bando prie bando prier anom de jsus christ nazarete alleluya tozokende kobondela nzambe esprit nyonso ya deshonnere baningami eza na bato mosusu desonnere na fami na bango ezalaka na domaine na libala bango bazalaka honore te eza na bato mosusu desonnere na fami na bango efandaka na domaine na mabota bato mosusu desonnere na fami na bango eza na niveu skolaire na niveau academique bisika humiliation ya fami efandaka bamisusu desonnere biei efandi a na, na domaine professionnel Na domaine moussala. Bien-aimé dans les seigneurs. Ba tout sous ou déshonneur à famille fanda na bandotou. Kaka bangonde. Ba ba sala kama bin na bandotou. de zo bonde lanzam. Mantoño soya déshonère. Lelo nazo kwaisango. Manto mantonio soa déshonère. Na rejete ango. Na boi kiango. Au nom de Jésus te bonde l'alléluia, Bando sambi la bandou sambi la bien aimé.

pasi ya kolela ya minioko lelo ezokatana beta maboko bieneme kotamozindo kota mozindo kota ozoprie ozoprie ozosambela nzam manto nyonso ya desonneur desonneur conjugal desoneur academique desoneur professionnel desoneure spirituel leluezokwea so manto nyonso ya desonneur na domaine spirituel na domane ya bandoto ya bavision ba, ba, ba. badesonoreo ba, mingi lelobeta maboko sambela bondela nza manto nyonso il y a des honneurs le lezo kwya le lezo kwya les lezo kwya le lezo kwya le, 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 au nom de jésus au nom de jésus au nom de jésus au nom de jésus beta poko sambela beta prier beta prier beta prier beta prier Be, Be, mante à des honneurs le lozo longa Nanzo so, toi esprit nanga Nakor corps spirituel nanga le lozo libéré aunom de jésus-christ nazareth alleluya injesus miti ney we pray molingami tolobaka ete makambo so na vie na yo ekosalema kaka soki niveau ya croissance na yo echange parce que croissance bienema na conaissance nde ezopesa moto eclassema <média> spirituel esika oyo otelemeli na molimo Et ça factor, y a connaissance naio, na croissance naio. Parce que ma plus on zoïe bango plus on zoïe kolango, plus so on zo so autorité spirituelle. Il n'y a pas d'autorité spirituelle sans la connaissance. Les lozo bête ama beaucoup zo samba. Moli mon yosue linga raté, mouta kolana ma kambuanza ambe. Omoni mouta belli na vie chrétienne. soki otali sika azosambela ondiri mwan ekodime otali jara priere azosala bienema ondiri mwana uti malongi sika esprit wana ya retrogradatio tozobebisango bamingi na kati na biso baza na makila oyo esambela te baza na makila ya banganga ya bangunza ya bambikudi baza na makila ya basecte ba a eza bato mosusu na makila ma azomema ezanano shofet te na bonzambe makila wana nano ezwa moto ya losambo te pluere nano ekota na, na makila wana te bamingi bazomema makila oyo ma, ezali ma bienome ya ivronerie bazomema makila ya debauche bamingi bazomema makila ya polygamie makila ya polyandrie makila ya eshec makila ya detresse matrimoniale les lousukena le kosambelanza esprit ne soit rétrogradation il y a manque à croissance esprit ne so oyo elinga katé akota na katia ya connaissance ma communa nzambe et esprit ne soit superficiel o etika ka motu kaka na sese o etika ka motu kaka na makambu ma o ekotonga moli mona yete lutosu beta maboko esprit ne so o régression oyo a kozonga nsima lelw e bando otika ngai lelo bando libere vi na nga na kombo na yesu tobondela aleluya bando osambela bando osambela bieneme ozobeta maboko esika ozali lelo butu na yo Ko nous do prier kotamosi do bien-aimé zinda na prière zinda zinda sambilanza mo limonion so il y a contrôle il y a échec dans le domaine spirituel il y a manque de force spirituelle mo limonion il y a manque de vigueur spirituelle mo limonion il y a manque de sérieuxité N'a domaine physique, e kouya, et bandakou e esprit n'yonso, y'a manque de concentration, n'a dimension spirituelle, le le bandotikayo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, bé tama sambela, moli mou n'yonso, y'a autambolo, autambolo zongissima, y'a rétrogradation, le lezo kouya, n'a pouvor ya makila na yesu kristo na pouvoir ya makila na yesu-kristo sambela sambela beda maboko prie a maboko ozosambela ozosambela epai na nzaba force nyonso ya manke ya croissance ya ignorance acri ebanda kokwea oyememaka moto na ignorance bongo asala makambo na ignorance oyo kofungola baporte dantree lelo ezokwea na kombo na yesu de susdans leno de sus dan e no de sus dans le nom de jsus na kombo na yesu na kombo na yesu telemasambela nzab su molingami ezal na bato oyo bomengo to mpe mapamboli na bango ezali na maboko ya banguna ndakisi ya koko moko akenda asala vea iab Ajoui finance, a pé si yango na ma ya Satan. C'est comme sa ça que Adam, ou yu azala ki gouverneur, y a monde entier, a joua ki, bokondinae, a kabeli ango Satan. Yango yu la fali yé soya, a yaloko la première Evte, mais a yaloko la première Adam, pou na koya ko restituye, bokondio Adam kaba ki pa Satan. eza na ba-atorite spirituele oyo eza na maboko ya satan eza na babenediktio ya bafamilo yo eza na maboko ya satan lolenge moko bandeko adam azwaki yango atiki yango na maboko ya satan bandeko lolenge moko vigne ya nabote jezabelle ayaki koasasine nabote bazwi vinye wana bapesi yango na maboko ya akabe nde tozobondela epa na nzambe propriété na nga nyonso na maboka ya monguna na maboka a baenemi lelo nazosambela nzambe oyo nyonso eza na maboka ya aenemi ezalo na forma ya lipamboli na nga élevation na ngai nazorecevoir yango nazorécupére yango par le fat du saint esprit onode jésu band obondela band samela bandsamela andndaaabela moto akosambela n esikano azate yo ndefo sambela yo ndefo prie yo ndefo loba ta ndenge vi ezokende ta ndenge fami ezokende ta ndenge makambo ezotambola telemaloba lobabienemelobao baokangolama loba vi echange nyonso eza na maboka monguna ozokene korecipere yango batala nyonso oyo eza na maboko ya diable ozokene kokanga chanse nyonso grâce nyonso ya kolonga na mariage oyo bakanga na maboka ya banganga mpo bato bazongelaka bango po ndenge bakoko batambolaka na banganga bana mpe batambola na banganga baserasereke esinga fami ekangami na maboko anganga lelo ekatana sambela nzambe beta maboko bondela nzambe na pokwa lelo nzambe akangolo nzambe abitisa yo abotola yo na maboka monguna nini ya yo efanda na maboka monguna nini ya vi na yo esimbami na maboka monguna lelo ozoprie ozobondela nzambe ozobeta maboko papa yaka yaka oseko nzambe na ngai yaka obekisa ngai yaka okangola ngai beta maboko bereme kota mozindo kota mozindo prie, prie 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 sambela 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 bondela nzamb papa yaka na butwa lelo papa mimonisama na butwa lelo ono nom de jsus oh, nom de jsus oh, nom de jsus a oh, nom de jsus nyonso ya biso oyo efanda na maboka monguna mapamboli nyonso oh segner lelo nazo recupere nazo recupere nazo recupere a nom de jsus alleluya in-jesus it pray tozokende kobondela bieneme dasle sener alleluya lelo ozokende kosambela epai na nzambe tika nzambe alola asalobola mobieneme ozokende kobondela epai na nzambe alleluya molinga mita lesenere eza na bato mosusu oyo na fami auti ezalaki fami ya ivroneri sa vedire mbongo nyonso ya fami wana ekendaki na masanga masanga oyo aza esprit esprit wana ye nde azokanga mbongo fali esala makambo ya minene fala efungola badesti ya bato azokeke kolia yango na masanga eza bat na bato mosus oyo na kati ya vi na ye aza na komba na esprit ya ivronieri aza na komba bienemi na esprit, Don, esprit a deboche, a na e, ya debauche donc esprit ya debauche alokola demon géant na ye oyo atelemela ye eya mutu mosusu aza na komba na esprit ya ignorance ignorance azo kolakisa yo oza na connaissance nyonso makambo ozosala eza bien nzoka eza lokola anestésie moko donk babeti moto anestésie akometre baerrer mosusu oyo eya akoma ireparable lobi na yngo asimbi motu lelo ozosambela epa na nzambe ete esprit nyonso oyo bakoko na ngai bakendaki koatache fami na kati ya esprit wana oyo baboti na ngai bakendaki koatashe fami na esprit wana lelo nazoya koselibere na basinga na ye nazokata misisa na ye jare ya esprit nyonso oyo baboti na ngai bapesaka ye importance bayaka kokanga lizita fami na lokolo ya esprit wana lelo naye kokata nsinga nyonso oyo ezolie nga na, na esprit wana dune maniere dune autre oyo ezokonnektenga na esprit wana esprit nyonso wyabandaka ka opere na ndako ya fami na biso molimo wana Lui na se détacher na yé, na zo catalyser na nyonso, na zo nyoso. na nyonso. Oe na n'importe quelle force, na n'importe quel esprit. Y a ignorance, y a ivrognerie y a séduction, y a débauche, y a polygamie, y a polyandrie, y a échec. Na yeko bonde la esprit à gaspillage, na za candidat na yote, banote vinanga, nga démo mélancolie. molimo ya mawa nazolongwa na vi na yo ozotika ngai maboko osambela na kombo na yesu banda oprie bando oprie bando oprie onom de jsus o nom de jsus ozosambela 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 bienema esik oza ozoprie ozoprie ozo prie ozoprie ozoprie nzama na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu lelo mokolo na yo kota mozindo bienemai taprie beta prier sambila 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 nza sambila nzambevie echange sambela nzambe vie ekangulama sambela nzam be makambo ebongwana na butua lelo les m'a prier beta losambo bien-aimé beta prier beta prier Oso bonde loso bonde la hoso prier hoso prier hoso prier sambela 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 n'a bouto lelo change, changer n'yosezo bonwana au nom de jésus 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 les loso bonde la les loso prier d de dans le, de Jeze, dans le de Jeze, o, n de jsus nyonso ezokwea oh nzambe ya bomoi na kombo na yesu injesu tpay molingami to ozosambela epa na nzambe e, tango cayen alakelamaki mabe balobi ete nzambe balobi na ye akozala vaabon balobi na ye akozala vagabon epui akozala ea

vacabondage bato mingi bakanisa ba yango moto oyo azanga mayele te e bienme dalesaniere eza bongo te vacabondage bieneme da lesanere ezali moto oyo aza settele te ekoki koarive na domaine ya mabala ekoki koarrive na badomaine moko ebele bienema da lesanere ete moto azokoka te kogarder une place moto azo sedeplace se alongwake awa alongw ake awa esoko e so kotala pa raport a cette malédiction okomona moto moko te na descendance ya cayen oyo atambolaki na nzambe parce que vacabondage eza esprit oyo ezotinda moto mosika na nzambe eza esprit oyo ezotinda moto mosika ya destin na ye alor eza mpenza bieneme das lesenere important ya koyeba ete soki moto aza na esprit oyo bieneme das lecenere ekozala ye pasi esprit ya vacabondage moto akoka jamais koinstalle akoki jamai kosinstalle ko na mariage moko akoki jamais ko... s'installer bien aimé dans les seigneurs na Katina et, et Loko Moko ou Yazo Sala, spirituellement parlant. Ils a un esprit, mon bimba. Ils a un D'autant Donc, quand vous avez un benga vous avez un vacabond, vous Ils a deux choses différentes. Vacabondage et Kokiko Komabouzoba, maintenant, dans le processus. Mais ils a une difficulté, mon tout. ya kosinstalle na esika moko alo tozokende mpenza kobondela epan na nzambe na pokwa lelo onctio nyonso ya vacabondage oyo eza batize na makila na ngai lelo nazokende korefize yango onctio nyonso ya vacabondage ezokwea nazobebisa yango na butua lelo onom de jésus-christe nazarethe alleluya tobondeli na kombo na yesu ozosambela ozosambela bienemo ozosambela ozosambela ozobondela na butuelo na nkombo na yesu kota mozindo banda koprie banda kobeta priere esprit nyonso ya vacabondage le lelwa zokwea esprit nyonso ya vacabondage le lelwi zokwea na missio na ye na mosala na ye lelo azokwea azokweya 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 azokwea anom de jsus aunom de jsus beta maboko banda kosambela lelo azokwea a nom puissant de jsus lelo azokweya maboko beta maboko ozosambela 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 na butua lelo forme nyonso diabolique lelo ezokwea a nom de jsu nom de jsu nom e jss nom e js nom de jsus beta maboko prie beta maboko sambela na pokwa lelo Dans le nom de Jésus, force, niosso, diabolique, les lézokwea, au nom de Jésus, au nom de Jésus, alléluia, na kombo na Yesu, vakabunda vacabondage. et attacha famille, na makambwe ngatina, le lézokwea, le lézokwea, na kombo na Yesu Christo Nazareth, alléluia. Merci, Saint Esprit de Dieu. lelo tozokende kobondela epa na nzambe tozokende koanili tout la malédictio familiale tout la maledictio kitravay sur la fami lelo tozokende koampeshe yango malédictio nyonso oyo eravagaka bato na kati ya fami yo ozotelema lokola josu atelemaki atelemisaki moi ozokende osoki moi eloko ya malamu Ou est pesa éclairage. So ki moue ma malam. Ou est remplaca ka lumière. Bien aimé le les seigneurs. Mais je sois telemisi en que Se ki yoko yoko telemisama be. Se koko ko ki kote les be. Le sambe le pananzam. Nazo arrête nyon so. Ou est travail akanakati famine en Malédiction so familiale, Malédiction ancestrale. Malédiction territoriale. Malédiction générationnelle, na yé kostope yo, ase et ase, na vina ngate, nazo lo na zo pouvoir na yo, na kombo na yé sto bondel alléluia, ba no priye, ba no priye bien aimé, sammela, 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 beta ma bo kwe siko zali, ozo koto zo priye, ozo, ozo koto priye, otamozindo bieneme beta beta betabeta beta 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 priere beta priere esika ozali bandu beta priere bandu osambela sambela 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 na kombo na yeso na kombo na yesu maledictio nyonso diabolique nazostopeyo ndes ay tozokende kosambela ozosenga délivrance na nzambe par rapore a baconséquence heritée bienemai na makila na biso toeritaka kaka bilongi ya baboti na biso te na bakoko na biso te toeritaka bakonsekence eza na bakonseqense oyo eza erite na kati ya makila alor ntango davidi asalaki lisumu na mwasi ya iri nzambe alimbisaki me nzambe abetaki mwana wana akufaki nzambe ayaki mpe kobeta davidi ya bineme nzambe abetaki yisraele na baple tozokende kosambela epa na nzambe conseqence nyonso oyo eza directe oyo euti na kati ya vi ya papa na mama oyo eza indirect o euti na bakoko oyo ezaya mpo na koravage fami to zokende kosenga na nzambe la deliverance na baconseqence nyonso eza na bato mosusu akofanda na libala te parseke eza konseqwence ya rivalité ya mama na bango na moto moko akofanda na libala me akolonga te parce que sa conséquence il a vimoko ko papa vivaka ba lobela kay mabé ba laké la ka ma toso kamabé tozo ke ne ozo sambela la délivrance na conséquence nyo ce diabolique to bondé na kombo na yesu alléluia banda ko sambela bien-aimé au nom de Jésus au nom de Jésus bando prie ba tolelo ko tamo Sambela sambela bien-aimé, sambe, s'ambe la, n'a boutou banda, ko beta, ma, beaucoup, li, n'yoso, ou forme, maladie, mais conséquence, n'yoso, na, forme, bien-aimé, dans les seigneurs. Il y a des conséquences. Les conséquences sont néfastes. Les conséquences sont diaboliques. Les conséquences sont négatives. Il y a une maladie. Il y a un problème. Il y a une forme. forme, forme Tout est la conséquence. Les conséquences sont diaboliques. Les conséquences sont diaboliques. Conséquences, et ma ka stérilité, et ma capacité, et ma déshonneur, et ma malédiction, les lois ma boko sambela, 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 kota mousin kota, prière, bien-aimé, prière, au nom de Jésus, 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 nom de jesus na kombo na yesu-khristo ya nazareth alleluya in jesus miti nay we pray tozokende kosambela epai na nzab ozokende koyebisa nzambe loba segner pesanga faver na perse nabotama na fami ya bato oyo bapersaka te na perse na nivea ya bafer koperse financierema ezali mpe bieneme kokoma na standare ya finance moko oyo moto moko te na famiino yo aza nango oyo motu moko te na famie yakota nayngo tozokende kosambela epa na nzambe na pokwa lelo senga nzambe ya perse perse na nzela ya finance senga nzambe perse bien ema nzambe aza papa na yo loba asani aya nalingi na perse na domaine ya finance beta maboko sambela au nom de jésus alleluya anom de jésus a nom de jésus a nom de jésus a nom de jésus banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kosambela Bon de zo prier, bonde la la bonde la bien-aimé. Bonde la bonde la bonde la. Et si kozalio so kota, oso kota mozindo. Oso kota mozindo. Dans les noms de Jésus. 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 Beta ma boc beta ma bo. Beta ma ma Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. mejsutelemozoprie oh, telemozo prie telemozo prie telemozo prie na kombo na yesu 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 beta maboco bieneme senga perse perse na nza perse na nza a om ejsaomejsamj na kombo na yesu ozosambela epa na nzambe lelo ozokende korecipere nyonso oyo oyo operdaki na monde ya tenebre na monde ya molili na nzela ya bandoto na nzela ya bato ozokende kobeta maboko ozosambela nazorecipere dans le nom de jésus ozorestare yango na vie na yo oh nyonso obungisa na nduto se kobungisango na molimo tanga kombo na ngo kende kobenga ngo ozobengango ezzonga ezozonga makomi na nzambe lobi nzambe abengaka makambo oy eza te pe ezalisami lokola ezalaki liboso me nzoke ezalaki te lozobeta maboko nyonso nyonso babenda yo bakendaka na ngo oliaka biloko na ndoto ndenge zau aliaka biloko ya jacobe babotola droit de nesse babotola sante babotola bomengo babotola kimia babotola mosala babotola mokanda libala ekenda banda kobeta maboko nyonso oyo ekenda na monde ya tenebre a cause ya mobali ya butu amema certificat na kati ya mai alor bazwi babenedictio nayo nyonso bapesi yango ye ndenge nalobaka fiancay de nuits ezalaka te

onom de jesus tobondela alleluya bandu sambela bandu sambela beta maboko sambela beta maboko sambela beta maboko sambela beta maboko sambela sambelasambelasambela sambelasambelasambela o nom de jesus o nom de jsus nom de jsu a nom de jsus na kombo na yesu beta maboko bienome osoprie oso prie niatamakona mabele banda koloba La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Sambela, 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 sambe Naboutoualelo, au nom de Jésus, Naboutoualelo, au nom de Jésus, Naboutoualelo, au nom de Jésus, le Bokonanza, et Telema, lelo. in Jesus mighty, we pray, Louia. Si Tikanzamba, la pamolo bien aimé. tozokende koprie rekete oyo nalobaki lelo toye kosambela bandeko lelo toye inikemat kosambela lelo ezalaki journa enseignema te ozoyebisa nzambe banda ko ordone bapa na nga na esika ya élevation financière banda ko ordonne bapa na nga na esika ya delivrance nzambe a ordone bapa na yo otamboli yo moko mingi okutani na bato oyo nzambe atyaka te okutana na bango otambwsi vino yo moko mingi okutami na bisika mabe le lo sambe la nzambe. Loba seigneur. Yaka ordonne ma tambe nangai. Nan nya tana isika Nan nya na na financière. Ya a nzambe. Ordone ma tambe nangai. N'ti nan financière. Na lie d'élévation spirituelle. Beta ma boko sambela na kombo na Yesu hallelujah, Sambela, sambela, sambela bien aimé Côte de dans les nom de Jésus, dans les nom de Jésus. au de Bondela, sambela, sambela, sambela bien-aimé, sambela Sikozali, Oso prier, vous beaucoup bien-aimé. betamaboko sambela beta maboko sambela a nom de jésus a nom de jsus a nom de jsus telema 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 sambela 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 betamaboko prie a nom de jésus a nom de jésus a nom de jsus a nom de jsus a nom de jss a nom de jsus na kombo na yesu na kombo na yesu telema pie telema prie telema prie telema prie telema prie Tele ma beta maboko beta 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 maboko prie beta maboko prie ma kotamosindo kotamosindo ayayayayayayaya ay, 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 ay. nzambe mema matambe na ngai senyer na esika ya elevatio esika ya nkembo esika ya glwire esika ya nkembo na kombo na yesu na kombo na yesu mema matambe na ngai tambusa ngai na lieya elevatio o segner na kombo na yesu ta mbusa ngai na mabele ya bofulukisami a nom de jsus alleluya merci sener desarme in jesus mitina we pray tozokende kosambela bieneme daslesener tika nzambe akangolo na kombo na yesu yebisa nzambe na pokwa alelo alleluya merci sener nalingi okende kosala priere oyo priere oyo olingi kosala bieneme ekofungolela yo makambo ebele yoka declaratio na bokebi po osala yango lolenge no esengeli ozokele koyebisa nzambe loba segner pesanga grace ya kovivre una vie signifikative yana bato mosu azovivre mei vin eza atve te eza signifikative te na makomi eza signifikative te par rapore a destin lobar Donne-moi la grâce de vivre une vie significative. Où est-ce qu'on toucher ma vie à bateau On va prendre ma territoire en possession. Je a comme Jésus-Christ Cristo Nazareth. Encore le Na vivre une vie où est-ce qu'on touche ma vie à Vie où est possession ma territoire na Kombo na Yesu Masia Tubonde l'Alleluia. Au nom de Jésus Christ de Nazareth, Alléluia. Papa na eko prie na Au Alelu. Lula. Seigneur des armées. Na eko sambi lanza. Na kombo na Yesu. Dans le nom de Jésus. oh Yesu Nangay. Nzamba Lula, Nzambia Bikamwa. Papa na eko prie. Salangango eternel. Yako vivre une vie significative. oh nzambe alola na vivre vi oyo ekoinspire bato mosusu na vivre vi oyo nzambe ekotouche bavie ne bakoprendre baterritwire en possession au nom de jésus a nom de jésus o oh, nzambe ya bomoi papa loboko na yo éternel eseleve lisusu nabutwa lelo Au Père, na eko bondela na sengi ngouya, pe puissance na yo, Seigneur re les na bouto le lo, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, papa na eko zwa en possession, ma territoire nyonso, na eko confisqué, na bouto le lo, na nguya makila na yo, au nom de Jésus-Christ Nazareth, alléluia. Merci Saint-Esprit. u iay loba na nzambe loba segner pesanga direction pesa vie na nga direction vi na ngai ekende na tenebre te nzela na ngai eglese na tenebre te pesanga direction esika baboti ba na ngai bavivaka sans direction ngai na vivre na direction esprit oyo akangaka papa nangai longa te aampehe nga te demo oyo aafectaka vi ya mama nangay, nangay na ngai aafecte ngai te nayekosenga na yo pesanga direcio na yo pesanga drectie nalanda pesangadrecio snr naktatnbre te na ndako nanga e nalingi snr nazala ambasader yalmière tobondeli na kombo na yeso masiya snt esprit nasengi directio divine nakati avi nanga nzela na nga nzambe o nkolo

dpapa na yekoprie nasengi nzambe na bomoi nguya na yo éternel oh yeso papa asembwa loboko na yo dans le nom de jsus dans le nom de jsus oh nzambe alola papa nga na yekoprie na yekosenga segnel na pokwa na lelo nzambe oh nkolo na ngai papa asalanga grâce éternel dans le nom de jésus nzambe ya lola nzambe ya bikamwa saint esprit de dieu nasengi ngolu na yo esemanifeste lisusu eternel yawe epesanga direction divine nasengi directio na yo nkolo mpona sala ndenge olingi nasepelisa yo natambwo na nzela na yo onom de jesus-christ nazareth alleluya in jesus mit na we pray tozokene kobondela epa na nzambe yebisa nzambe Ape na yo, esprit a prospérité divine, esprit à contentement, esprit bien aimé le dans les Seigneur, yako kende, ko ko recupere nyo sueza yo, ozu ko bonde le pananzambe. a peso esprit à prospérité divine, paix à contentement, oza kane sengo, na o son sonzamba zot sana disposition ayo yo. Tobonde na kombo na isu masi alléluia Au nom de Jésus. On oh, nzambi na bon na kombo na yesu Terre, papa na eko bondela, na poko la Seigneur tika etelo boko na yo, yangouye telema, et se manifeste, pe sa contentement, prospérité divine, na kombo na yesu, la prospérité divine, na ba dimension nyoso, ba couche nyoso, na kombo na yesu, au nom puissant de Jésus. Alléluia. lelo tozobondela so nzambe allianse nyonso na sterilite tozokende so kobukango sterilite na badomeine nyonso ya vi na yo lelo ozokende so kobrize allianse nyonso alliance oyo so. olobaki yo kozala sterile sur les plan spirituel baninga boyemba na bango na ekodime babimisa basede mokili eyoka bango yo otikali kaka na nive ya sterelité spirituelle lelo tozokende koprie nzambe alliance nyonso pacte nyonso oyo ezali entre yo na esprit ya sterelité na baaspec nyonso yavi na yo lelo ezala brise na nguya makila na yesu tobonde lo nom de jésus alleluya na kombo na yesu na kombo na yesu O oh Seigneur, papa, ne prie dans le nom de Jésus. Nzambe lola ayi e ko la. o oh eternel, na bondeli Seigneur, na bout na lelolo, na na Yesu. Na iko e prier Seigneur, stérilité na forme na ye nyonso nazo brise au nom de jésus nazo brise na aspect nyonso na, aspe na kati ya vinanga au nom puissant de jésus christ esprit nyonso ya stérilité na baforme nae nyonso azwa moto azwa moto aza moto nazo boc alliance nyonso na zo buc alliance nyonso ya wenza oo we memaka stérilité aspect béli à vie, stérilité sur les plans spirituels, sur les plans matériels, sur les plans académiques, sur les plans professionnels, sur les plans ministériels, sur les plans matrimonial, sur les plans conjugal. Dans les noms de Jésus, la couche nom de stéréalité. Ou ma domaine de Jésus, le de Jésus, in jesus mightina we pray yebisa nzambe loba saint esprit pesa nga elonga na bitumb oy papa abunda alonga te na bitumboy mama abunda alonga te nga nazala differet mpo na bana na nga bana Nanga, na remporte victoire. Saint-Esprit Pesangay longa. Yako longa bataille maléfique Nyoso. Saint-Esprit Pesanga y longa. Yako longa combat nyoso sorcellerie. Tobundey na combo na Nazareth alléluia Au nom de Jésus. Ô oh Saint-Esprit, na écoprié, prier Na boutoua l'elo. Dans le nom de Jésus. Ô oh Seigneur. Na l'éternel. Dans le nom de Jésus.

nayi kosenga sener opesa ngai elonga na domeine nyonso oyo nkolo na ngai nayikozwa victwire na batai nyonso oyo na fami na ngai balongaka yango te ngai nayikoprie na butu na lelo dans le nom de jésus Oh, Saint-Esprit, na zui est n'a-zon est nyonso, makate, na famina nga, oh, de oh, l'on n'a réclamé, ilunga, au nom de Jésus, oh, Seigneur, cette bataille, na t na t na yesu. na kombo na Jésus, n'a-t-il combo na Jésus, n'a-t-il combo na Jésus, Naku na na Jésus, na t na Jésus, na omde jsus oh sener nateli mi nkolo na nga nayei koprie nasengi elonga na yo etelema segner na pokwa na lelo dans le nom de sus dans le nom de jsus alleluya merci sener merci nzambe alola na kombo na yesu in jesus allya tozosambela nzambe loba nkolo pesa ngai elonga na bandoto pesa ngai elonga na bandoto bato nyonso balataka bilongi ya banyama balataka bilongi ya bato mpo na koya kokonfondre oyo balataka bilongi ya bato bakufa lakisanga bango monisanga bango polele banda kokouvri elongi oy na makila na yesu bato nyonso oyo balataka bilongi ya bato mpo na kokende kosala mabe okende koloka bazwa elongi na yo te bamona yo te yo ozala intoushable nazareth alléluia dans les noms de jésus dans les noms de jésus sambela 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 bando prier bando prier bando prier bando prier bando prier bando prier hozo sambela oso sambela nabutwalelo au nom de jésus au nom de jésus au nom de jésus au nom de jésus bando prier bando prier nabutwo nalelo na kombo na yesu na kombo na yesu na kombo na yesu oh sener nasengi elonga na domaine ya bandoto nasengi elonga na domaine ministeriel na domaine nyonso ta victwire segner au nom de jésus nzambe ya lola nzambe ya bikamwa mema elonga na kombo na yesu oh sener tika ete na butwa lelo elonga na yo etelema nkolo na ngai in jesus migti nay we pray tozobondela mpo na badosie badosie nyonso oyo ekufa badosie nyonso oyo ekangama badosie nyonso oyo eza bloke yebanda kosedekante makambo oy ebanda kofungwama bieembe badosie nyonso oyo ozozela badosie nyonso oyo etikala lelo tozofungolango bisika nyonso eza ya kokangama lelo ezofungwama na kombo na yesu tobondela alleluya bando prie bando prie bando prie o nom de jsus o nom de jsus o nom de jsus onom de jesus sambela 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 na kombo na yesu na kombo na yesu nguya nyonso oyo eza ya nzambe te ezokwea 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 badosier fungwama onyonso eza ya kokangama badosi nyonso bakunda babwaka bafandela lelwe zosekwa lelwe zosekwa lelwe zosekwa na kombo na yesu masi ya nazareth alleluya gloire osegner molingami bando opesa nzambe merci mpo na victoire pesa nzambe merci mpo na victoire na bapriere oyo pesa nzambe mpo na victoire namabondeli oyo loba sene merci merci mpo na elonga na yo merci mpo na bikamwa na yo merci mpo na nguya na yo merci mpo na victwire nazwi victwire na domaine nyonso avinanga nazwi victwre na butu vi na lelo nazwi victwre na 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 contre nyonso ya mabe tobondeli na kombo na yesu alleluya merci sener desarmé papa totondi yo na butualelo merci na victwire merci na elonga oh nkolo na bomoi nkombo na yo etombolama nkombo na yo ekumama mersi nzambe na ngai na osali ya éternel natondi oyo yesu alola ano pissan de s alleuya in esus itray nabondela nzambe mpo na yo saner na ye kobondela nkolo tika ete lipamboli nyonso oyo ezalaki na maboko ya banguna toyei kozwa yango na moto mpe na makasi na kombo na iso bomengo na yo eumela kati na biso pesa biso makoki akoyeba babezoin spirituele na biso mpo totelema tobunda lobokono ya nguya papa etelema yawe lobela biso mpe mimonisama butu na lelo segner tokabi na maboko na yo au nom pwissant de jésus-christ tika ete oho nyonso eza yo te lelo ekwea nzambe butwa lelo banda kosala baoperatio na nzoto ya bana na yo longola nyonso ya mabe oyo ezalaki programe ya mabe na niati yango na kombo na yesu masiya makambo nyonso eza ya kokangama efungwama oyo eza ya kokufa esekwa na pwisansa ya makila na yesu Au nom de Jésus-Christ, nous avons beaucoup de Jésus, au nom de moi, au nom de Jésus, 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 nous na puissance na yo, na au nom de Jésus, christ Nazareth, Détrobi merci Seigneur Jésus Christ Amen Amen gloire au Seigneur Hallelujah Nzamba kumama. bien aimé partager prière nayo et si kanyo sosaliyo zokabulango yeswa pambo laio prière oyo prière ouza na ba témoignage amakasi bien aimé za ba témoignage amakasi kasi prière ou ezanabat lembo ezkoza na bi lembo le sambo yo la kopesa toujour bilembo ndenge mabonde na biso nyonso epesaka bilembo kobosana te kopartage yango ko eme yango kabulana bandeko mosusu bienoma e plus ozopartage priere oyo plus nzambe azopartage témoignage na yo nzambe akomama tokomi na suka bienoma tozoti kopase butu malamu nzambe alola apambola yo

et y il y a intercession, il y a émission, il y a soukha, en fait, est il y a clôturer, sensibilisation, il y a milieu de Nantes, il y a la pena direct ensemble, il y a louange et adoration avant veiller. Alors, bien aimé, il y a des appels importants, il y a se préparer de façon qu'on a déjà Wana, et il y a la répétition, il y a la bien aimé dans les seigneurs. epriere pe lisusu si mpo na kozwa posesoa mabele alor sima na yango tokotonda nzambe nzambe aumama nazot oas btu malamu i na mosaa o tozosala toza mpenzana bi soutie toza na bandeko moo oyo baza pre baya kosunga na makambo mosusu ya bainstrume ya kobeta miiki alor bazokosenga bisos tokoki yi kozwa bango en charge tozonegosie na bango yamo sous aux partenaires et que au pesa la contribution à yoter et yeba yoter et je songate sous au pèse pesa car monbané que sous au pèse ça t'es zamba salon bien aimé yango ezali monko yeba raison tout cela qui ba partenaire pour nos bas activités évangéliques yaboit alors zamba la pambo la nous opposons à partenaires t'es mais zamba tournons un ou participer na quelque chose pour la préparation mais lulu oyo vous êtes toujours les bienvenus

bah tu vas à la vraiment ébeller bah tu benga bah tu tinda bien bien signé ébeller bah message bah tu vas bille bah zo confirmer bah train ainsi de suite tous au monde la pensa et t'es bien aimé tu vas cause à la ébeller à bon passé bon tout malamu zamba pambo labino c'était l'homme de Dieu Pasteur Caleb. merci au revoir